Bandeko balandi ya www.kilongo TV et bienvenue dans votre émission 100% Star oyo ezalaka toujours présentée par Niclette Tangwa, la surnaturelle. Na émission na biso ya lelo, na yambeli bino ba fan club ya Gaz Mawete ensemble avec e nde tokosolola makambo etali concert ya le 26. Sans plus tarder, je reçois pour vous le président des fans. Bonjour président. Bonjour madame. Ok, se présenter. Je suis le président Josmek Toumba, le président du fan club Agar Abinana, qui est à la supervision du grand Sachem et le leader Gaz Mawete. Na ngambu na nga, toza mpe na membre moko ya comité moko ase présenter, boyeba azali nani na kati ya fan club de Gaz Mawete. Merci. D'abord, pour rectifier, ce n'est pas fan club de Gaz Mawete. C'est fan club Agar Abinana. Donc je suis le vice-président. Donc voilà. Le vice-président de fan club Agar Abinana. Agar Abinana elakisi nini? Merci pour la question. C'est son nom. C'est seulement son nom, Agar Abinana. Obiso c'est mais moi, selon moi, on appelle ça une signification, il y a le suprême. Donc voilà. Eza invocation moko boye te oyo abela Agar Abinana, bino mpe bozwi yango oyo kombo na ye, c'est pas ça? Oui, il y a invocation. Ko. Toi, qui c'est ma casse? Eza vraiment invocation. Donc Agar Abinana. Agar Abinana eza invocation mpona bango. Président Josmek, Oui madame. initiative oyo ya kosala nini, fan club Agar Abinana, euta wapi, ebanda wapi? Initiative ya Agar Abinana euta epa leader ye moko. Vi biso tozalaki comité moko, bon, tozalaki vraiment un peu éparpillé et puis tolingaki tozala vraiment regroupé comme une structure. Yango tolingaki tosala yango vraiment bien organisé ya fan club Agar Abinana. Fan club Agar Abinana, est ce que eza président eza Gaz ye moko moto anomaki yo président ou bien boprocédaki na baélection? Toprocédaki na baélection au niveau ya coordination ya BNB qui est dirigé par le président Gaz Mawete. Baprocédaki na baélection na nini? Na nalingi natuna, nayeba mpe, Agar Abinana eza na kati ya BNB to eza Airbnb? Agar Binana, premièrement, c'est eza kombo ya leader ye moko Gaz Mawete, eza kombo propre ya leader ye moko Gaz Mawete. Donc là, je suis sûr que c'est une question réservée à lui-même, le leader, quand vous allez lui recevoir. Dans En étant président, il faut oyeba Agar Abinana eza na kati ya BNB to eza libanda ya BNB? Donc voilà, c'est une très bonne question. Agar Abinana eza na kati ya BNB te. Agar Abinana, c'est une structure où eza ko collaborer na BNB. Donc nous sommes là pour soutenir l'artiste Gaz Mawete. Donc nous collaborons entre nous, le fan club d'Agar Abinana et l'orchestre BNB. Parce que BNB, c'est l'orchestre de l'artiste Gaz Mawete. Et nous, nous sommes le fan de Gaz Mawete. Donc eza na kati ya BNB te, eza structure mosusu, mais toza na collaboration na BNB. Donc voilà. Agar Abinana esali combien d'années d'existence? Agar Abinana esali baane te. Agar Abinana yango moko esali 3 semaines apamba. Agar Abinana esali 3 semaines. Gaz Mawete abandi musique lelo te. Depuis tout ce temps là, Agar Abinana ezalaka wapi? Mpo lelo bomoni Gaz akomi na succès nde bolobi non, toprofite na nsima succès wana, tosala mpe Agar Abinana ou comment? Non, moi je dirais ceci. Agar Abinana esali 3 semaines, mais bafani ya Gaz Mawete, Agar Abinana basali 3 semaines te. Donc tobanda na artiste depuis azala oyo bato bayebi te. Oyebi ke olobi elo te, Agar Abinana esali 3 semaines, mais bafani ya Agar Abinana basali 3 semaines te. Je vais t'expliquer. Ah, oui. Donc j'ai une explication claire pourquoi je dis ceci. Agar Abinana esali 3 semaines. Donc la structure Agar Abinana esali 3 semaines, mais bafan club oyo biso toza, tosali 3 semaines te, parce que tozala na yo tellement que tobanda otambola bongo sans lignée moko boye oyo moto akodirige. Donc totambola boye, nga fan, nga fan, nga fan, nga fan. Yango moko tofandaki, tobi non, on doit aussi créer une structure oyo ekosala ke na nde tomibenga bafani ya Agar, tozala bavrai fan ya Agar Abinana. Donc tosoutenir ye, mais na ordre moko boye. Donc voilà pourquoi on a créé. Bosoutenir ye na ordre moko boye. Gaz Mawete azalaki na posa ya basoutien depuis Superstar saison 2, aye okota na nini, na oyo ya nini, Afrique du Sud wana. Donc The Voice of Africa, soutien na bino ezalaki te. Au moment où Gaz a gagné nini, Best of the Best All Star, nde Agar Abinana esali structure. Merci. S'il vous plaît, je peux te répondre. Na kati oyo nanu, parce que olobi soutien ezalaki te. Vous parlez de soutien matériellement, financièrement ou bien soutien na en cas général? Sur tout le plan. Sur tous les plans. Pour ton information, on les soutenait déjà. Donc on les soutenait, mais na moyen na biso to na niveau na biso, tokokaki te kokomisa Gaz na bisika komi lelo. Yango esengaki ke eleka na bacompétition moko boye, esala bani, parce que tout ce qui se passe, c'est déjà un scénario préparé par na ye mo Nzambe. Ocomprendre, biso to banzambe te, tobanda soutenir ye, mais nayebi te soutien olobela. Tolingaki tobimisa mbongo boye, Gaz tokomisi ye star lelo, tosali? Non, je ne pense pas. Donc tobanda kosoutenir ye parce que tobanda ozala na ye, tokei na ye baconcert, tokei na ye bacompétition. Ake talaka ye, ake Afrique du Sud, biso ozala biso na kina, mais omonaki ye ye mwana mai star a sikoyo aleka boye, star boye, star boye, star boye, na bavote na banini. Mais na niveau na biso, tozalaki na niveau moko te, soit na moyen moko te ya kokomisa ye Gaz oyo aza lelo. Donc yango esengaki aleka na bacompétition banini, mais tozalaki toujours nsima na ye. Et puis ntango tomoni kaleki lelo, akomi oyo akomi lelo, tobi non, tofandisela yango structure. Le roi deya tobanda bongo, tocréer yango siko structure ekosalaka lelo epousse artiste à l'avant, place tozokende. Je reviens à toi, président. Le structure Agara Binana a combien de membres? Les structures Agara Binana a 10 membres, mais toza bato vraiment ebele. Pas la comité, le membre. Nous toza tellement ebele, tellement ebele dans le monde entier, partout vraiment. La structure Agara Binana eza partout vraiment dans le monde entier, dans le Kenya, Europe, Afrique du Sud, partout nous sommes là, partout vraiment nous sommes là. Eh maman, pour ton information, touti Lubumbashi il y a 2 semaines passées. Donc après une semaine, il y a créé Agara Binana. Nous, la comité, toutaki Afrique, Lubumbashi, pour na okutana ba membre mususu batindelaki biso, le fan d'Agara Binana côté Lubumbashi. Donc tokutana na Bouti Lubumbashi. Bon, en fait, ba membre ya structure Agara Binana bauti Lubumbashi. Nani asoutenaki bino? Bino bosoutenaka Gaz. Bouti Lubumbashi, nani atindaki bino kuna? Nzambe. Eh, Nzambe. Nzambe akiti aye asoutenir bino. Maintenant tolobela Nzambe, cela veut dire que Nzambe asalaka à travers mutu. Mais oui, hein. Mais oui, sikoyo Nzambe wana asalaki à travers biso moko baye toza awa. Tomonaki non, nous, nous soutenons notre artiste Gaz Mawete. Yaya, il faut tokende boye, bayaya babengisi bayaya kuna, botia ata mwa mike boye, totie boye, totie boye, totie boye, biso mpe bakoto totie, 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 allez, tokepa ya artiste na biso star. Omoni biso totie boye, totie boye, tolinga toke Lubumbashi, toke ekutana na bafana na Lubumbashi. Ah, c'est bon, bayaya bana mai tellement ke yepaka ne social, alingaka trop bato. Ah, garçon moko nayebi te, Gaz Mawete Agara Binana umela. Donc abi te, bana mai, ngai nana eloko te, bozwa mwa mike oyo, bobakisa, bosala boye. Nde tokendaki, mais kuna tozalaki Olie bino bosoutenir ye, ye nde akomi osoutenir bino. Non, donc kosoutenir biso na ndeni? Kosoutenir biso na Atie eza soutien, non? Non, aide biso, biso tosoutenir ye na kose déplacer. Est ce que bika risque koke avion, famille ayebi te, leo te, boke boye, bosalima. Sikoyo le problème, c'est quoi? Oyo esali biso bien, nous étions bien accueillis na Lubumbashi lokola tozalaka na bandeko kuna. Or que ce sont les fans de Gaz, donc d'Agara Binana, nde bayamba biso kuna, tozalaki bien logé. En tout cas, merci beaucoup bandeko na biso ya Katanga na nde bologe biso kuna. Donc tozalaki bien logé kuna, bamama butu. Donc napesi merci susu na bandeko na biso ya Katanga nde omoni tozongela biso. Importance na bino na kati ya BNB eza nini? L'importance des fans de Gaz De fan Agara Binana, oui. Ok, nous avons vraiment importance moko ya makasi, parce que biso tozo soutenir artiste na biso, tozo soutenir artiste na ba ko créelaka ye bamembre. Et puis à part ça, on a déjà une idée qui est en cours maintenant. Tosoli yango te, mais j'espère que baautoriser biso tokokomisa yango fondation Agara Binana. Donc cela veut dire toza na projet moko monene, on a une grande vision, on a une grande vision de dire Na kopréféré obomba nini projet na bino, mpo oyo boye ezotalema mokili mobimba, eza na bato oyo bazotala bino mpe baoyo oyiba projet na bino. Sentiment eleki trop, hein, parce que tala, omoni baebele te, hein. Baebele te ko na Sankara Gaz te, mais juste que je l'aime tellement trop. Gloire asilike, Gloire. Te, Gloire asala mosala na biso mpe tosala mosala na biso. Gloire Musique que je salue aussi à ça. Donc voilà, on a une grande vision pour l'artiste. Ozo comprendre, oyo tokobanda olobaloba te, lobi bofandaka, bomoni boye orphelinat mo ebotami, ONGD mo esalami mpona Agara Binana. Donc c'est aussi ça fait partie de notre vision. Donc voilà. Voilà. Avantage ya fan Agara Binana na kati ya nini ya BNB eza nini? Avantage nini boza nango? Avantage par rapport à ce que nous gagnons ou d'abord, quand on aime, on est prêt à supporter tout et on est prêt à faire quelque chose sans attendre na eloko moko. Omoni so olingi mwasi ou soit mwasi so olingi mobali, soki obike nalingi ya yo mpo aza suki, atia teinture, atia nini boye, c'est que lobi so alongoli teinture, olinga ye te. Ocomprendre? Donc quand on aime, on aime motema mobimba. Ndeti biso tosala yango sans intérêt, sans avantage moko, mais toyebi ke Nzambe akosunga biso mpo déjà na kati ya BNB toza déjà na ba bapartenaire moko boye ya malonga oyo lobi mpe kocréer biso eloko moko sous-attendu. Cela veut dire Kalema aza artiste et comédien, mais ntango naye kosoutenir Gaz, nakutani na monsieur Pierrot. Ocomprendre? Ah, monsieur Pierrot atali bon na mayele na ngai, nakobakisela artiste Kalema mwa idée oyo mpo lobi mpe makambo na ye ke nini. Bon, omoni ke na kati na ngai mpe nazwi avantage moko boye. Ozo comprendre? Donc nga nakanisi ke bino boadhérer nini structure oyo boye Agara Binana mpona babillet, mpona oyoki ke non, bamembre nyonso ya, donc bafan nyonso ya Gaz Mawete baza na babillet gratuit. Nakanisi baavantage na bino nde yango wana. Lokola oyebisi ngai eza bongo te, yo moto opozaki ngai question wana, balobi avantage na bango eza bongo te, baza wana mpona kosoutenir kaka Gaz. Et puis na rectifier susu, tozwi babillet gratuit te. On a acheté de billets, plus de 94 billets pour soutenir notre artiste. Donc tosombi babillet plus de 94 et puis babillet ya ba 15 $ na sire ekozala ba 40 kaka, oyo to etikali ba 50 $. Donc pour dire quoi, nous nous Nasepela na bango mpo bayebi koloba. Nous, nous soutenons notre artiste. Donc, et puis pour ton information lisusu, boyebisa nga, bafani ya poto, boyebisa nga Agara Bina na Europe tozela bino. Il y a déjà hôtel moko. Moto ya poto atindi 2000 francs mpona bakosoutenir nani? Gaz Mawete. Nani wana? Yo mo oyebi. Moto apoto atindi 2000 francs? 2000 francs moko baotinda na affaire 2000 francs. 2000 francs te, 2000 francs te. Napesa oyo ya bakombo. Te, affaire 2000 francs moko boye na oyoka mpona contribution mpona kosoutenir Gaz Mawete. Te, nayebi yango te, nayebi yango te, nayoki mpe yango te, nayoki epa na nayebi te. Bino bato botuna o basala affaire moko boye 2000 francs mpona kosoutenir Gaz Mawete, balobi bayebi yango te, bayebi na bango yango te, bayebi na bango kaka dollar. Badifficulté nini oyo boraconta na kati ya mosala oyo boye? Mpo c'est pas facile bosangana boye. Badifficulté nini bokutana nango? Ah, il y a tant de difficultés, il y a vraiment tant de difficultés. Oyo, ba misu tokoki ko expliquer te parce que omoni babiloko mosusu ezalaka ba cuisine interne. Mais il y a vraiment tant de difficultés, tant de difficultés. D'abord, premièrement, nous n'avons pas sponsor, toza na producteur te, toza na ba partenaire oyo tozolobaka ba soutenir biso na baboye te. Donc nous faisons tout seul. Alors ezaka eza pasi parce que ndeti boye on organise quelque chose ici. D'abord, après concert, il y a le 26, nous avons organisé marche de santé moko boye ya fan club Agara Binana. Donc, on le fait na ba propre moyen na biso. Donc, ba difficulté à liboso eza côté financier. Omoni, pourquoi nous disons ça? Parce que artiste aza trop surchargé. Tokoyaka te. Omoni biso, yo oyebi ke toza ba fan club na tozo soutenir ye. Ya soutenir biso te, mais biso nde tozo soutenir ye. Ozo comprendre? Tokoyaka te, artiste toza na nini mo tosala, il faut tiela biso mbongo. Non, wana tokomo surcharge ye. Ye tozoluka kóma na point moko boye, ntango tokokomaka omona ke biso tokosala eloko te ya kosala mpona. Mais pour l'instant, biso lokola tosoutenir ye, toza na badifficulté ebele. Baoyo baza besoin ya kosoutenir structure oyo, pour l'instant eza na structure, mais plus tard ekóma fondation, baoyo baza na besoin ya kosoutenir structure oyo, boya na bamoyen na bino, financièrement, matériellement, moralement, physiquement, donc tout tozela bino, esa biso plaisir ya tout. Donc nayebi ke question wana, président ozala mieux placé mpona koexpliquer nga badifficulté oyo bokutana nango, mpo ye moto aza président ya fan club Agara Binana. Président, à vous la parole. Non, c'est que sur, comme venait de le dire mon vice-président, donc ils ont des difficultés oyo raconter au niveau ya structure na biso fan club Agara Binana. Ils ont vraiment moins difficile à organiser ba marche, mais vu na soutien ya artiste, na soutien ya biso moko pe na makasi na biso, yango nde moni tozosala ba activité wana. Na makasi na bango nde bazosala baactivité wana. Président, concert eza le 26 août. Tolobela mingimingi etali concert. Soutien na bino nini oyo boapportele nani, star na bino oyo azali Gaz Mawete? Ok, merci, merci pour la question. D'abord nakosenga oka obalusa no miso, ta na nsima na yo. Montréal, zwelanga nanu image wana. Balusa no bien. Miso ka ota na nsima na yo, balusa miso, nasengi yo nde obalusa miso. Namoni. Omoni, eh? Donc soutien ntango otanga bakomi Namwaka soutien ya banderole ya président, basoutenir kaka na banderole. Non, c'est pas ça. Ah oui. C'est pas ça. Oyebisi nga tala na nsima, soutien oyo nga namoni eza banderole oyo batie na nsima. Non, c'est Donc pas ça. Fan club Agara Binana basoutenir ye kaka na banderole. Olinga te naloba parce Mais que oyebisi nga natala na nsima, nasengi. Cela veut dire quoi? Nalakisi oyo yango mpo comprendre ke ebongo so tobi totia banderole, banderole nde eza ofele, ozomona eza ofele ya mbongo. Mais soutien na bino kaka yango wana? Donc basuki na bango nde baza wana, mbongo baza nango eza kaka kosala banderole, quel que soit prix oyo basaleli banderole, mbongo baza nango ya kosala banderole. Mais bazoloba trop, balobi o le 4 basalaki théâtre, le 26 nde eza nini, film. Banani basalaki théâtre? Banani baosala film? Oh, c'est une question. Le 4 basali théâtre ko, basali théâtre petit okomona ya nani, mwana moko boye, mwana ngo komo aza bani lokwa dora boye, mwa mwana mwa moke, komo aza lokwa oyebi Tintin Milu, Ingo, Ingo nani, Ingo era le grand sachet, era Ingo nani nani. Le grand sachet mabangi nde makambo. Si c'est Ingo, Ingo nani? Montréal. Wala ngulu, wala ngulu. Nana ata ofula moto ate, donc nayebi kombo na ye te. Oza na ta ya ofula, oza na ta ya ofula moto te. Bolobi le 26 eza nde théâtre. Par là naosenga le grand sachem kwa otala nga, azoyoka nga, tosenga billet. En fait, Kilongo TV eza na posa ya billet etala nini nini, film oyo botourne, mpo basalaki théâtre, tozozela film, esuka na film avec bomaye musique quoi. Tozela nini? Tozela film. Mot de la fin na bino, tokomi vraiment na suka ya émission. Mwa présentation et puis mot de la fin na bino. Merci. Nga naka na mot de la fin te parce que esili te, mais nalobaka nde. Mot de la fin par rapport à émission. Ok, c'est bon. Mot de la fin na biso eza tout le fan club ya Agara Binana, Europe, Amérique, Asie, de partout, de partout, Océanie, bosoutenir biso. Donc botika artiste te, parce que omoni babengaka mutu star à travers bato oyo basoutenaka ye. Ozo comprendre? Soki ye moko akokoka te, baye bolingaka Gaz Mawete na part na bino, naosengana na bino oyo boza na baEurope, bapartout, omoni eloko tosali oyo, bokosala yango mpo na bino kuna, bokoki koorganiser bakaraoke, bokoki koorganiser babarbecue mpo na artiste, malgré aza te, mais tomonaki ye, botombolaka mpe bendele ya artiste na bino. Donc le 26 tozela bino, tolobi toza na hotel moko totieli bino. Donc baoyo bwaka na Europe, boya bwana esika olala gratuit, bino bocomprendre te. Donc eza gratuit mpo na bino, et puis babillet na bino eza déjà, tosombelaki bino, tozelaka boye, topesi bino yango. Et puis bafani tout ya Brazzaville, on a déjà fait tout pour vous. Donc boya, boya ebele, boya kosoutenir, boya kosoutenir artiste Gaz Mawete. Boyoka mpe nzembo na bino ya live, bendela ngai ayaye. Po toconfirme ke oza vraiment fan club ya Gaz Mawete, mwa morceau ya Gaz Mawete esala balandi na biso bien. Nga naza artiste comédien, naza musicien te, mais nakoyemba ngo na nko naki ngai ya boseka te. Naza comédien, mais nakoyemba ngo na nko. Comme un petit bébé, pas à pas, gezomeka kotambola na love na yo, mais ezomema nga na badimension ya mu oyo nandima te kokondo eza koki te na kiole. Yo ozali raison de vivre na nga, mama, kokende te, koluka te na kufa saint anuari te na ngai, kolanda loyenge te, gezabela kestoma kutu ntango yambaka te, esalaka nga nzoto malili. Oza na maboko ya nani? Geze, bazosala yo nini? Wana na part na ye, boconfirme vraiment ke aza fan club ya Gaz Mawete. Président, morceau ya Gaz Mawete. Olingi nini bachasem? Olingi nini? Yolingi nini? Piero Banzo, olingi nini? Soki mpe mituka e napesa, soki mpe olingi babia le 26 napesa mpona maître Moïse, babia le 26 ya VIP nasomba. Nga alingi bia le 26. Nakopesa mpo na Gaz makambo. Awa ndimi, awa bapesanga bia le 26. Yango. Bon, tokomi na suka, mwa baremerciement donc. Merci. Ya liboso, je remercie le grand Sachem, mon vieux. RM Rodrigue Mawete vie na biso prêtre ba mbote ebele pona ba opportunité ozo pesa biso mais c'est Pierrot mais c'est Pierrot ba mbote ebele mais c'est Pierrot Banza ba mbote ebele maître Moïse Maître Moïse ba mbote ebele maître babi ye avocat na biso moko ya BNB ba mbote ebele ainsi que ba fan tout ya poto balingaka nanu artiste Kalema napesi bino ba mbote ebele namoni bongo Chris Ntumba namoni bongo euh, Dicom production Dicom production ba mbote ebele ba mbote ebele Christian Matondo Président moi salutation ba salutation eza ebele mais napesi mbote vraiment na Christian Matondo le coordinateur balobi le papa Faro ye wana nde ye wana nde numéro 1 Napesi mbote epa na ye na cash kashala napesi mbote epa na bino nyonso to ba fan bino nyonso to bolandaka Gaz Mawete bolinga musique na ye napesi bino nyonso ba mbote bo continuer toujours ko soutenir ye po ye nde makambo ye nde azosala. Montréal nalekisa micro na sima bandeko baza pe na sima. Osi présenter et puis moi Ah, bon moi c'est John Chris fan ya numéro 1 ya Giz donc euh, napesi ba mbote na moto nyonso to olanda émission mpe na remercie na bino mo nde boye boye ko participer na biso na Nabengi bino kaka boya le 26 boya otala bino moko bomona na label Congo Mix. Moi c'est monsieur Lamba Matulizo naza communicateur donc Lambert Mende ya structure oyo napesi mbote na bato nyonso baotala biso na leader ye moko Gaz Mawete donc tozelaka ba, ba ba fan ya Gaz bao balingaka dini les vrais fans c'est physiquement donc boye tomoni bino donc le 26 boya bolanda vraiment film tozala wana tout biso nyonso wana Donc bozala tout. Ah, nasepeli makasi vraiment ndenge émission oyo eleki na mpe na esengo ya kosakana te. De toute façon na se présenter ngai Job, autrement dit Geoffrey Yende. Ah oui, babi makambo na makambo, en tout cas c'est plaisir bozala ba fan ya artiste na biso Gaz Mawete. Ya absence te mais ya présence nde. Parce que artiste nde makambo. Tsanga zemi, tsanga zemi, nalembi matembele, zanga Thompson, tsanga zemi, tsanga zemi, nalembi. Eh, zwa, kangana na yo. Oui. Ah oui, babi Gaz nde makambo. Bonjour, moi c'est Eunice, juste mes salutations et à Gaz Mawete, c'est tout. Ouais, ouais. Bonjour Paris, moi je, je m'appelle Chaco, danseur préféré de Gaz Mawete, babi bafana tout ya Gaz, babina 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 oyo mutu toyokaka Chaco eza nde ngai oyo loketo pete napesi Gaz Mawete place azali mbote napesi babi le 26 nde makambo botala tianga zemi tianga zemi ayayayaya balakemese ayi merci. Merci. Bonsoir. Ngai, moi c'est Isman Makwala. En tout cas, napesi mbote epa ye moko d'abord leader ya Gare Binana. Tala kaka merci pour la confiance oyo apesa biso pe lisusu. Et puis na place oyo pe beau cadre oyo tout bomona oyo NSK tala kaka l'empereur. Donc ye pe topesi ye su ba merci na soutien RM bango tout wana donc merci kaka merci merci na ba soutien soutien na ye moko artiste. En tout cas moi animation boa ba fan na Gaz Mawete donc animation d'ensemble esala nga nayebi nayebi bon El Conforta s'il vous plaît ye soki nabosani ye Christian Matondo El Conforta respect Empereur Bukasa Empereur Bukasa Christian Matondo El Conforta respect lisusu Christian Christian Matondo naozela yo Christian Matondo nabwaka yo mpe mingi Christian Matondo le papa papa Faro naozela yo talaka bana baolela Oui, Christian Matondo El Conforta. Ye nde babi makambo. Ye nde vraiment nde makambo. Le grand sachem, superviseur numéro 1. Salutations. Pasteur impoli, mwana pasteur, mwana pasteur impoli. Azomake bandimi, azomake bandimi. Mwana pasteur impoli. Bandimi ya tata na yo. Bandimi ya tata. Tokomi vraiment na suka ya émission na bino. Avant de vous dire au revoir, je tiens à remercier mon équipe technique Bongo derrière la caméra, je vois Coco Dema, balobi les métiers noirs. Coco Dema, vraiment mes big salutations à toi. Merci. Ma maman chérie, maman, maman Ketty Tubuleno, ainsi que ma grande sœur chérie Espérance Moussanga Nice, mon beau-frère Ibrahim Mwimba, je vous remercie beaucoup, ainsi qu'à la famille Sissa, la famille Mbouang, je vous remercie et je vous dis au revoir à la prochaine numéro. Il faut